ce bandit? Bandoki à Congo. Ma bolongoïne, bon, évitez toi la bandoki. Congolando qui a ma belle naït. Ok, la bango tina souka. Bokota, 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 bokota. Bandeko baza partout na mokili mobimba na Kenya, na Tanzanie, na Brazza, na Gabon, na Sénégal. Partout, ma Congolais, bozali, ma Zaïwa, bon compte à Facebook, à Wayam. Ah, oui, ça, y'a qu'on yinda, pour, ouais, comme mon ma vérité, ouais, y'a qu'on couffe à ma gamba Congo, à mon thème métallier. Wayam, baye, pona, à ses serviteurs, Wayam, baye, pona, à servir nation. Na botama Congolais, na qu'on couffe Congolais, na botama Zaïwa, na qu'on couffe Zaïwa. Motomoka ko bangi sakanga na mabela Kongo azate. Bobota mite pe bokobota makate pe bokosala kate. Bande ko bokota, bokota, bokota. Ba Kongolo baza na Londres, na Suisse, na France, na Allemagne, Luxembourg, Hollande, Italie, Autriche, Australie, Canada, les États-Unis d'Amérique, Belgique, Espagne, Danemark, Suède, Norvège, partout ba Congolais bozali, na Brésil, na Chine, na Inde, Corée du Nord, Corée du Sud, ba Congolo bo pandala mokili mbomba, ngonga ekoki a to libérer Congo, ngonga ekoki a repentance, motabangi sabino te bo banga moto moko te, mabelo aneza ya ba Rwandais te. Et ça, la famille, si c'est que du tuloloté, à Zandoki, à Kokoufa Mabe. Bandeko, là, vous comprenez que, na boi, kopoussa, na ba 21, 30, bandeko, tout bozo, là, na bo partage. Bo partage, po, nzamba, tinele, bino, moutou, ou a zo, lobe, la bino, vérité. Ero, batomoussou, bazo, foukame, la ba pasteur, bazo, foukame, la ba musicien, bazo, foukame, la famille, ya tulo mbalia si tulolo. Ba komisi bango ba nzambe. Ye wana uto so mandako na Waterloo. Ya ba millions de millions de dollars. Tala ba piscine. Bino boko tika laka nengi wanati. Boko tika laka kobeta ka maboko. Tipe bokufi bokei. To mandaka ba simitera kitambo. Ya ba kasavubu. Ya ba kinchuka. Tokela ba mbeteke. Tokela ba ya ba kimateke. Toena ba simitera. Ya qui colle le comme une métropole. Congolazo, Koufa, le col en djinji, Nicolas, kobeta ka maboko. Peuple nino, yo ba kobeta maboko jusqu'à ka, Seigneur. Peuple nino, ba oyo, ba vani, ba zo vivre na ba émotion, Seigneur. Quelle sorte ya peuple, quelle sorte. Nzambalobi, na ebisabino ba Kongole, po outa wap. Nzambalobi, apesibiso tout. Après ce monsieur Mabele, Maï, Océan, Rivière, Balak, Forêt, deuxième forêt du monde. Où est-ce que vous avez collé sa mokil moma, na énergie. Mais bon, t'as là-bas Congolais, 23 ans, boutique liba Rwanda Mboka, Rwanda comme pays émergent. Banana Rwanda Kuna, bazozwa bakomo tanga na ordinateur na mbongo a corta na baba électronique makambebele mebiso mongo na Congo bande koboli mbisa bomona kawa boketwa ya mbato miteme za kopela makambebele bele ya ngwana na ye nanu na zongi si lokumu epa ya Dieu tout puissant, Dieu tout puissant, Dieu tout puissant bakoko na nga babenga ki papa Nzakomba. Bande ko langana ba swahili ba benga kie Mungu baba ba bado ko na benga kie papa Nzapa na ba Kongo ba benga kie a Kongo et pa ya mindele ba bengi e Dieu tout puissant biso to bengi e tata Nzambe yende akela ki mabele a Kongo aloba ki te peuple congolais bo sala ba esclave aloba ki te peuple congolais ba bomba bino lokola mouton lokola ndindi pe bo bokanyi minoko baza koboma ba Congolais ba teki mabela Congo soyi wa yambalekewa o boya bazo finga o waya bazo ke la famille bokokufa bino tout bokokufa
bino tuna bandimi na bino omone na tanga Noa bato batanga na nzambe Noa tembeke boya e botika mabe boya to sala maso atokene babenga ka Noa motali bomba nzambe betsaka mbula ya 40 jours 40 nuits mokili ya aridi polite kanambe na ruberwa na Moïse Mwarungabu na Jeanette Kanambe na Zoé na Kengo Adondo na Chilomlo Alex Tshisekedi Chilolo mokili wana ezokufa ekokufa na moto ekokufa na mai na beleli na kombo ya Seigneur Jésus Christ na beleli na kombo ya Yesu Masia mokilo ezokufa bientôt bokomona makambo ezoleka na Congo ya mwana na beleli papa Kimbangu notre prophète wa salaki 30 ans na prison na Katanga sunga biso na bitumbo papa po yoza esprit yoza molimo na tango ya bakoko na biso ba papa na biso obimela ka bango pe ba mona kayo pe ba miracle salimaka na beleli makila Patrice Emery Lumbumba okufa la 36 ans ba tchao na kata nzete ba beta Patrice Emery Lumbumba masas likola mabelola me bomo na famille moko boye ya ba guru famille ya miyibi famille ya bandoki famille etel Tshisekedi bana tu miyibi na mama na bango miyibi bazumbo kala biso bateki yo pina ndingo vandi wana na ndako na yo ozaloza na poto partout bela kisa yo ko bangi sangala mabela Kongo bomona nga na ndako Tshisekedi na ko senga vera mai bomona nga na ndako Tshisekedi na ko lia pondo ya mai ube na ko lia chibelebele na lumba lumba bandoki ya Kongo basasin ba criminel malédiction on a lobaka e bakisi lisusutina 8e génération a famille Tshisekedi boko mona ndenge boko ki makongo wana boza banani bino o boko kangisa peuple congolais mnoko boko yala makabo ezanga tina makila ya Frobe Chebeya ya bazana ya le molotu ya Cedric Nyanz makila Rosimu Kenichimang ya Teres Kapangala ya Dani Boteti ya Mamadou Ndala ya Mama Kipavita ya Cardinal Malula na Cardinal Echau makila ya Bakanda makila ya Noiriti makila ya bandeko nyoso bakufi na Kamuna Sapu makila bandeko bakufi na masakre ya Abuja du Congo makila bandeko bakufa na la voix d'Isaïe ya Mukungubili makila bandeko baza 428 mort na Maluku makila bato bakufa na Kisangani na guerre Rwanda na Uganda ya Sizu makila bandeko bakufa na ville ya Wendi Sekri makila bandeko bakufi na Yumbi plus de 890 mort makila bandeko bazokufa na Beni na Butembo na Goma na Bukavu na Mama Yemo na bakliniki nyoso ya Congo na Katanga elata Félix Tshilolo kufa na avion Félix a kufa na avion a piqué crise Tshilolo kufa na mosi de Denise Rwandaise bokufa bino tout bandoki ya Congo les assassins du peuple congolais boza bandoki bino bande ko ide peso ya oyo ya chintu talande nge bino bosopali na kisasa hein si 11 régions 10 régions bavadi bazo bunela mboka bo trahisse peuple congolais ya wana peuple congolais bo partager mission yo nana kana ya komona illettré moko bo bourique Tshilolo bourique de naissance aye ko trahisse Congo peuple congolais réunion à bande quoi ya la buka babanagi longwa lobby basai lelo lobby samedi bango tu bakozala wana ce bon moni de ko Moïse Katumba zalaki te mwana na ye azui diplôme loko Félix Tshilolo atangisa bala ne classe itala kisa bango ka miyibi bango tu miyibi yango de quoi na kendeki mwana na ya ju diplôme bac na Londres je crois que lobby samedi Moïse Katumba kozala bango tu
naba Jean-Pierre Mbemba, nanga bokechua mbeta ke leader, na Martin Fayulu Madidi na Mozito, ba Congolo ba se repenti pona bolingo ya Congo. Bolanda ba message oyezo le kaya IDPS ya salité te bando kitala bangone ba soufra ba mi soufra bovadi 36 ans ya libanda boko nuke la bambula bozi la kongone zoza la libere toko bengana bino na basaba njete ngoy kacha nya bengana bino na bujima kuna bosala yeni lelo bozo li anait boyoko toni sera biso ba moto na vila kisasa. Qui s'est mis au collage qui n'a pas moto, taxi à moto. Hein? Bino n'a pas Rwandais. Ok, Bolia n'a pas Rwandais, banda kala. Hein? Bolia ba million. Yango famille Tshisekedi, famille n'a bino botongi, immeuble n'a boulevard botte banque. Toko boto la bino biloko tout, bozu na makila peuple congolais. Bobo misi peuple congolais, mboula na mboula. Talane bo suki. Talane bo suki. Eh? Bandoki. Yango na lobi na bino bandeko, n'information na zana ango, bandeko tu ya la muka ba kozale sika moko, bola na ba toa IDPS ya lokuta, obo, bino moka si moko, toko tike la bino ta na media, toko tike la bino ta na media, te, bino mo zoa na lokuta, biso to zoa na verite, yango na zo soa bino ti. Bon, moni nenda metilize nga na zo beta bino ha, bo suis malade, peut-être le barouane va s'amuser bino. Hein? Le cola, canaba, botolaka, élection, si c'est qu'elle dit, en 2011, bino, oya failu, toko CDT. Oya failu, toko bomana, jusqu'à failu, ako matara trône à Congo. Motako bang a bino azate. Hein? Motako bang sa moto, na Congo na azate, bandoki, balia canaba rwande. Hein? Imbécile, tu le la qui est fou comme elle a, a fou comme elle est canabé, hein? A fou comme elle est la négénos, hein? A kati même manza kanae, nasuki, hein? Kanaba, ba filma qui est ba vidéo tout est sali. Ba Rwanda ba filma, ba Félix et tu le lo, ba filma qui on ima qui peut ba filmer yo. Ba Rwanda ba zana ba vidéo non nos, hein? Bon, nous avons encore ça, bah, est-ce que toi, net, toi, là, toi, le bah, makababa, sénat, n'a pas parlé, ma, occupation, hein, bah, zobo, bah, André, Kimbuta, toi, y'a, toi, l'exa, air, oh, le, toi, mobiliser, peuple, en zambé, oh, bah, l'ongoli, bongo, IDPS, bah, y'a, quitté, que, Moïbio, il est trop, azanga, diplôme d'état, oh, azanga, brevet, azanga, certificat, bino na IDPS boye ba kiteke ba famiyo na ba sina ba kor banda ba ibisa ba sina ki ba kor baye ba kiteke ba sina ki ba kor na ba Rwanda lelo bolingi bo presione biso boya na mobulu bino mo bo zo bo mabande kuna bino na kase kuna bo ko bo masoda pamba inosa bo bomie dans l'état Rwanda bino na ba jamais kabundu le roi ya Carolite na bokise kabuya dans l'état bazoto nga banda ko ba imeb di tokobomana pona mabele ya Congo tokobomana biso na bino nous sommes en guerre peuple congolais na zo kote sera bino haine il fait aussi la na ba sho kitundu na ba mende na ba général Olenga bandoki ya Congo. Ba tout finabino nyoso, ba zoba, hein? Ba zoba, bo ba zoba bino ba to IDPS, boza ba zoba, hein? Bino bokasi bo kabola Congo, hein? Na pouvoir ya makila obozui, hein? Pouvoir a makila, hein? Oye zanga valeur, pouvoir a makila, chilombo salite moko boye. Ouais, bah, notamment, la Dinéao. Na tricot de mi Dakar, na vi non kuto, o la tata senglete. Hein? Zoba mokobo ya mobali. Hein? Bozo la batoba bangabino, ba zoba mokobo. Peuple congolais, lelo na tongo, na cité à Oya, imbécile à Tulolo, ba auto kutara na kanambi. Na tongo ya lelo,
Naza bien informé yotilolo. Eh? Kanambe, Jeannette Kanambe Zoé, ngai boketua munaza bien informé na makambo tu ezo le kana Congo. Bakuta la kina tongo, makambo basololi nano tozu angote, mais nazo zila batu langa bape sangai, makamonini basololi lolo na tongo, na cité à Oya, dans l'état Chilolo, je crois ça a décollé, na basho kitunu na banini, bake Uganda, et pas Moseven. So balongwe Uganda, bako kita na Rwanda, et pas parrain na bango, papa na bango, Oya pesie pouvoir, Oya kosa ki batoke, bo proclamé teme na buta beni kanababi, bo proclamé mwana musala na biso Chilolo. Et puis, jeudi, Kagame azalaki na Angola, auti kozonga Rwanda, lelo. Kagame azongi na Rwanda, makamba keneko sula toebite, tozo landela makamunyo so nenge zolika. Tozali très vigilant na makamunyo so zolika na Congo, peuple congolais. Toz, naza informe, nende konamino boketi wa yambo. Yango na kolinga mota sakana na mabela Congo te. Et tant que Dieu existe, et tant que naza ko respire, pe maya, Yanzambe nakoya toujours na yapo na ko pesa bino vérité na melaka pe masangate na melaka mai mai na ngape na ndako bokozwanga wapi boko keloko ba diaspora l'air est grave botika mabele na bisote l'air est grave bande konangai. L'air est grave, bandeko tout bozan en France. Nazo le capo, na se perisabino te, nazo le capo, na ebisabino ba vérité quatre, quoi? Ya vérité à makabezo le kana Congo. Famille moko bo 37 ans, ba kanga peuple congolais en otage. Hein? Ba banda négociation la baron, ça fait l'otan la ba rwandais. Hein? Na ba journaliste, moussou, na ba pasteur, moussou, oh, bah, y'a qu'à côté, l'inga, la taille, n'inga, la ti pantalon, hein? Moukolo, mon batata, mon bazola, ta pantalon fashion, hein? Donc, et comme, gaga, po ba zoa vie, po ba to balanda, il fait ma koma boke tu wayam, zora nena zala ke lengi boe, hein? Moto so attaque koma boke tu wayam, bota ro zoa vite, nana zo le kapo la vite, nana zo le kapo na informe, peuple congolais, peuple yanzambe, makambo ezo le kana Congo. Bino bokalisa ko kabo soma ba were ra ba jibira ba kofira ba charamwana, bino bokata ka peuple congolais kozanga moto wa kolobela e. Oke nzambe prepara kangai, abimisa kangai na beta musique na Congo na yebana, pona sale le musala libana amboka. Hein? Yango moni peuple congolais ba kosa bino te bande konangai, lobi bande ko tu ya lamuka. Bakozale sika moko. Peu batu bakozala humilié. Martin Fayou, et toute les façons, Martin Fayou nous c'est le président. Mot d'ordre si et pesami, toza 12 millions, 13 millions de diaspora, c'est le moment de soulèvement populaire. Peuple congolais, bandeko bazana Belgique, na France, na Londres, na Canada, na les États-Unis, oya kobunde la mabela Congo te, aye baki malédiction et kolata aye. Bozana mabele moussouste. Eh? Mabele ele ki France. Mabele ele ki États-Unis. Mabele ele ki à Canada. Tadal de l'Oba Congolais, tozo souffri libanda mboka. Tona ba, to exploita fleuve nabisote, ba rivière nabisote, ba laki nabisote. Tadal de Rwanda zo pompe gaz métal na laki Kivu. Eh? Rwanda komi na ba izini ya ba voiture. Dopo na korta nabiso bima. Il fait Kagame a tia caché. Betidia ba Rwanda ba koma ko bimana ba bourse ya ba yabana iniki isa ISE Betidia ya ba université à Lumbashi ya ba Kisangani pe bo vandi bozomo na ke depuis botanga classe ba pesa bino ba bourse te ba bourse ona ba pesa Betidia Betidia ya Rwanda pe bozondi make Félix a yibi élection ya Martin Fayulu pe bo vandi. Oh, bobo ko defendre mboka, oh nzamba ko sala. Nzamba ko sala mokolo kene na sa mabeleko. Nzamba ko tuna bino konti. Ba kongolo tu bazo kufa lobi nzamba ko tuna bino konti.
que na pesa ko yo mabelo salaka na ngonini.